congodialogue.com. www.congomasolo.com avec Congo Dialogue. Congo Solo là. Macam Boa Danger dit. Congo Dialogue. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Bienvenue dans votre émission 100% Yahweh. 100% Yahweh, votre mission est qui est toujours présentée par votre humble serviteur, pasteur Mardoché Malukanga. Aujourd'hui, nous avons encore le plaisir de vous présenter un autre numéro à ce qui concerne la sorcellerie. Kindoki. Misala Kindoki. Voilà, Misala Kindoki. Kindoki, c'est la réalité, est-ce Kindoki? Est-ce Kindoki? C'est la réalité, moko. Voilà, avec notre bien-aimé, tendresse, Toko Solulanaye, parce que Azali témoin oculaire, il y a Oyo Misala Kindoki, et ça là, dans les beaux temps, à Monayango, voilà, Yango Alobaki, Lelo, dans l'émission 100% Yahweh, parce que dans 100% Yahweh, Tozali, Bongo, Kolakisa, Nyonso, Oezali, Bonzambe, Tolaksa, Nyonso, Oezali, Makambou, Yanzambe, évangélisation à travers les médias, évangélisation à travers l'Internet. Merci, Nabino, Nyonso, besoin d'émission partout, je crois que l'équipe Nabino, toujours costaud, n'est pas mesana colanda toujours. On a déjà on a co-présenté vos alliés invités Nangaï. Bonjour frère Tendresse. Bonjour papa journaliste. Voilà frère Tendresse, comment vous êtes présenté? Bato Bayibio, on a la bingue frère Tendresse. Bato et Bako Mononyonso, Usaka Nini, Usa Izan. Kombo Nangaï, frère Tendresse, Mboma Tangé, Naza Mokoya. Nous allons ensemble na église la divinité Oyo et Zabongo na quartier Baumbu na quartier Baumbu numéro 37 A na commune ya Matete tout précisément na ville capitale ya Kinshasa. Voilà le tout avec frère Tendresse Obangite Olobite na ye na émission Oyo pour na ko dévoiler misala ya Kindoki. Obangite. Na bangi eloko mo côté pour eloba ensemble mingi bazoko bundisama bazoko mitungisama bazako lela ki makambu oyo zo tambola na kati ya bomo ina bangote na kati ya ba société na kati ya ba famille mais lelo oyo ngai oyo ndeko na bino azali boso na bino nzambe asala ki ngai grâce akangola ki ngai na kati ya misala oyo ya mabe ya bundoki ya kati ya balien ya famille pe ya kutim e kosenga ngai ke na lekape na tato la o nzamba salaki pona nga po mabote belo eza pe na kati ya baka oyo ngai na zalaki nango batato la ke nzamba zali pia salaka poto kota na muzindo ya kati ya ba question na biso tonto yeba est ce ki ndoki penda eza ka réel parce que batu souvent di marate ki ndoki ah ki ndoki eza raté mutando ki raté to ke na ba église mususu. Hein? N'est pas ça, mais sous, balobaka, oh, moi, n'a pas de quitté, ni donc tout ça. Est-ce que vous dites que c'est la réalité? Oui, nous avons dit que c'est la réalité. Pour moi, il y a vivre. Pour moi, toi, que l'oba, que c'est la réalité, je suis dit que nani, mais c'est la réalité. Et l'oko, il existe. Et ça, c'est un phénomène réel et normal. Kindoki est un phénomène moko réel. Toko ta directement et via frère Tendresse, misala nini oyo endimisa kyo ke kindoki penzeza na libota oyo monaki erbusho. Ah oyo etalisa kingai ke kindoki sa na libota parce que na kati ya famille na ngai na soko bombate et sa famille moko il y avait des lois. Il y avait des condamnations. Et c'est le cas où nous avons bombardé. Parce que les bandits, les bandits, yaba koko et yaba koko. Premièrement, la botami, na katia famille, oye salaki ya un chef coutumier, na kote ya bo mama, oye kote ya bo tata, nenge moko. Tant ba eko sa la association na bango, vraiment de liens. Oyo ya bondoki de liens
ezala ki yaba impact na bango nyonso yaki koko ya pe na kati ya génération na biso soki na biki na sala NP clair papa journaliste na botami aîné de la famille na kati ya libota na côté ya botata na côté ya bomama mais na yeko botama na kati ya famille oyo mutatanga azate tant na biki kotanga wana na bi soki ke kotanga ndambo ko suka na 6e primaire do batu nyonso pardon bango batangite basuka 6e primaire oh papa naza koloba ke soki mutatangi 6e primaire il y avait des maladies incurables na kati ya libote ba maladie netini des caries soki caries e banda banda bokoko côté ya bo papa na biso pe mo na tango zo bota ma déjà na libum osa déjà na carie wa bota mina carie dentaire bota mina carie tango bota mo bi ke non nga na mokilo na soko asimé déjà lien wana ya kati ya famille o lela ka minu ah. Zo lela minu li tambe vimbi oye o oh, mama vimbaka ya ye vimbaka nani vimbaka do papa journaliste chaque mois et ça qu'il faut bé la carie à deux reprises donc na moi moko faut bé la carie à deux reprises et ça peut pas tout monsieur mela bongo ya ko mela wana do akufi soki ya ba secret ya famille ba tikala ko annoncer yango te pa na biso pa bi ke to ko kota na kati ya ya panique wana ba bomba ki en pe vérité papa journaliste voilà ba ka maladie net carie dentaire to continuer manini so monaki papa ezala ki na kati ya libota simba mbongo patala yo wana nanu bango bo papa et si kapi diable avandi akobo ya voir même unité ezala na kati ya libota libota ezala ki yo mikipe na libumu na yo bima na kati ya ndako oya ba parents bandi mayo to sai ko vivre na kati ya ndako oyo grande c'est aîné de la famille ya kote ya bo papa na kati ya ndako wana aussi papa le second deuxième fils na kati ya ndako troisième quatrième cinquième kana kati ya ndako donc baboti bakoko bakokololo baboti bazaka kaka na kati ya ndako wana bima batala yo okobima o voyager oké ata na extérieur ya capitale esuka suka koya kozonga na kati ya libota wana et il y avait des choses que ya grave okobanda koteka mais suka suka ozala la domination que commerce non e banda ko chité et yepe ko assumer la génération oyabiso. Je crois que Bozubiso Nanzila tozo parler sur ba phénomène où la sorcellerie ndeko tozana e comme na tendresse et a zo ko confirmer que ezaf kindo kiza phénomène moko eza réel. Parce que amoni yango na libota na ye makam oyo. Je crois que a l'autre confirmer biso ba to bazobe la carie dentaire oyo litama na bitika ri dantoto e biango maladi we za litama wana ya minu oya beli de komo maladi na biso a fami papa journaliste na bakisi na angel na angel wana na bango moko bana nenge ba bota mi na kote ya bo papa na kote ya bo mama na ebite soki na ko banda ko tala kaka fami oyo ba utaki na descendance ya nkumu ya mboka tango akufi ezalaki na mibeko ke mwana ya liboso na kati ya libota nde akosala nini fo a hériter kiti wana tango ikosala kote ya bo mama ba botamaki na fami mibale mama kote oyo mwana liboso ese tombaki ke ba bozo bazwaki zimikumba soki mokolo moko e soki sanza moko eyaki koyebana te eko bima de bana ya liboso tango bitumba ebandaki na ndenge ya molili nani akoasime kiti wana ya chef coutumier eyaki kobeta na kati ya famille oyo ya mama oya botinga jusqu'à à nos jours ke ndenge naza na etando eke na mokolo ya lelo apakaka mama oya botanga nde afungwama parce que alandaka nzela moko Zelani ya Nzambe. Le reste oyo batikala na kati ya famille
toye bakakutu ata na destination na bangote. C'est-à-dire soki na lobi boye milimo oye bandaki ko bundisa na kati ya famille et bandaki ko luka nani oya kozwa bokitani wana côté ya bon mama ba botama ki da bana misatu côté ya famille wana bazala ki 5 et sengai ke mwana moko fo akitana tangu mama aye ko sala déplacement ya kolongwa village na bango ko yana ville ya Kinshasa ayaki kokutana na nzambe basala nzambe bayaki kote ya ye liloba ayaki kobongwa na atiki nzela wana atika ki kowela bokonzi wana ayebisa ki bandeko na ye mibale bayebisi encore yo oboyi olingi ke otika biso na pasi bosana biso ndenge tata akoti na se ya mabele ke banda ekabwana bango mususu soki akufa mususu tina moya lelo abelaka mayanzi oh tika na tulo banana to banana mutu lelo papa journaliste mutu abela mayanzi lelo na 21e siècle papa journaliste ngai oyo soki na pesi mbula na ngai na oyo na zaiki nanu mwana muke na kombi boye mais nazo ko yebisa yo ndeko na nga papa journaliste etumbu oyo bapesa epa na ye po atikala ki kotele make a récupérer a land a venger ndeko na ye etumbu babwa ki la kaye yango wana ki akobanda ko bela ka mayanzi na mbula na mbula yaka ko senga ke bakabwana na mama oya botanga bondoki eza eloko eza réel neko yo za ko ndimate ata na nzela ya témoignage oto ya lisolo oyo epesa yo makasi ya kotele makoluka solution pour na bon moyi na yo na makambo oyo ngai na za ko beta lo lisolo oyo peut-être eza pe na yo ozo traverser na kati eloko oyo eza na lisolo moko awa na Kinshasa ndeko moko ando vivre na Paris azamo na Kinshasa papa na ya lokaye banda poto na Paris à se retrouver à Kinshasa. Se retrouver à Kinshasa. Moussousou, Bayaka Awa, na Moussé Nzambe Moko, Pasteur Franck, na poto, à se retrouver na Gabon. Batoual wa minoko ya yebite. Donc, kindo ki misala nengo. Toko tanan li solo, to timo la mamouke. Ome, lobaki likambo etali kotanga na libota. Suko yunga na yebio ke, oza moutou otangi, oza diplome, au sein qui seconde papa Bible dit que vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Les vérités que j'avais connues, c'est Jésus Christ. N'étant voyé qu'en franchir bon moïnanga n'engaï na zwing ngolu yakobima na kati ya balien na kati ya bitumba na kati ya descendance oya bondo ke sala ki na kati ya libote na yaki mama tanga bandi ko bondela nzambe na eglise moko na pesela yango publicité te na etando abanda ki pe ko mema biso bana sir ko bunda kati ya balien nde ko journaliste ko kamwa ki na kati ya libote ndenge na lobaki liboso ke moko te azwa ne fiske ata certificat ya école primaire oyo papa tika na loba makamwa certificat oyo certificat ya école primaire mama oya botanga soki na bosanite akwi ko suka na ba 6e ou 5e primaire côté papa na yebite po vérité batika la jamais ko annoncer yango na soit ki grâce mama abandi ko sambela c'était vers année 94 ayeko yamba Yesu andimi délivrance andimi ko tsanzambe na bomo inaye ekiko sala pe ngai etant que mwana ya liboso funa luka na bima
na kati ya ba lien wana. Siko yo ba sele nzambe o bazo telemela lelo message ya délivrance o délivrance za biblicité délivrance na yebite. Est-ce que tout le monde est en occupé de la vie? Mais ça, je continue à faire ma tour. Papa, Nangai, yo, tant que vous avez aimé la délivrance, la vie est en train de se faire, et ça, c'est le kouta. Ça veut dire que vous avez le kouta, pasteur. Jésus-Christ n'a qu'à Bible à délivrer. Au vivant nos familles, moi, beaucoup de déjà bah, bonga. Ma caméra c'est un temps la rendre normal. Bah, tu vas au bala, bah, tu vas au balisa, tout ça. Mais ce que, yo, ce que beaucoup de qui non, au tali bosu lukata, ne bah, tu vas boire, bosu boire poudre, qu'on n'ait pas d'habiller ça raté. Au lukata, mon taki n'a campus, ça raté. Au tali, bah, tu vas venir, bah, génération, génération, le quoi, au tout benga barikabit. Ce que yo, au temps au moment ma caméra, eh ben, nous, ça, on n'engine ni non. Ne ko journaliste et ça y ko sala vraiment pas si na kati ya motema na ngai et ye ko ya vers année 2000 tant nzamba sali grâce na affronté épreuve ya examen d'état papa journaliste na ko ye bisayo bondoki ezali papa na ekeke wana to na na ngonga wana bande qui soki aujourd'hui 65% faut soit bourse n'engue l'état a bongisaki na kati ya école na salle to bande ko tanga to sala qui parmi les 9 élèves brillants oyo école ezotia moté mana makanisi na bango force nin o yanga ya ki bomoto na sala ki te photo zwa na zwa bourse. Comme na salaki na sou ya lien ya libota ke muto akiko réussir ta akiko progresser te na gaspia ki mongo oyo singela ki ngai na ke ko bimisa pona betide na nga mama na ngai a gaspia ki mongo et de voix ke na réussir il s'est arrivé na ki ko koma Jonas na kati ya bana ya bato c'est-à-dire à travers ya bitumba oyo ezala ki kati nanga ye ko infecté pe ba innocent oyo bazaki na bango na problème te ngai nazala ka cause ya shit nanga nasa ko luka nzambe ko toyo pe vie ya désordre mpanzi na yambi basala nzambe moko nanzela ebisinga ndeko est-ce que yebi ke na kati ya libota na yo et là que marche à côté, bon nokeza makasi, surtout ya famille à côté ya botata, na pe sa culture autre aux athées, bon nokeza ya makasi, bah préciser na mutu oyo, azana misala oya frena na bana na ye, et puis na ibisi oui, na ye bi, soko lukinza mbete, oso ke tanga wana ya pamba, ke diplôme d'état, les athées. Pour profiter pendant que ça bateau sous besoin de la biso, yo zo luka délivrance, zo luka nzamba sa na vie na yo, mozo continue vie ya 5-5 na ban, mozo continue vie ya basi ebele, ibali kutu bakuta na raté, basi bakuta na raté, mais yango zo mona makamune zo umela, tu yoka frère Tendresse, zo continue à témoigner jinaye. Papa nanga, les jours ya publication, c'était le 31 décembre 2000. École et Bengibiso est assuré et le que non, Mouto Bandekosei Labino suivi a confirmé 9 diplômes sur 15. Kaka un effectif Nabino. Mais là-bas, pourcentage, yo osa classé na 5e position. Avec 67%. École est précisée. Avant demain, les 30, ba bengi biso na école. Ba bibo salisa, ba polo. Nga kombo nanga Tendresse Mboma. Comme na banaye ko linga joueur moko ya betaka na Cameroun, Patrick Mboma. De na kine ko somba vares na longoli place ya pe na tete. École est confirmée le 31 décembre. À 15h
18h, résultat ezobima. Ndeko journaliste, na esengo wana, to kumbama na baninga, to kena na super lemba. Na tangu na biso publication, sa yaki nan par journal, to zo zela journal ebima. Toujours, diable aza rizé. Aibi ke yonde osa porte malheur et pa yabatu. Ako pousse pe yo mote mano moutalibosu na tango makambo eza o telema okende. Nenga salake pa ya Jonas. So ki Jonas a telema rate. Et le problème nga makasi pa tba nga ki bakoufe. Senga ke a telema. Alo ba ke ngam na za aloter. To koma na siper ba nga alobi yo kende. Yo. Mais en tête ya biso. Azala ki batiki yesima. Yo kende yo bima na miniti wana. So ki yo zui. Biso pe to zui. Na comprena ki langage wana te. Et tant que na so tambola li kolomoro li banda li kolomoro na kati a désordre. Et koma na 18h total la journal, journal plutôt néant. Néant. Papa journaliste, néant. To bengi promoteur. Ya zo ben nga biso, a zo etou nga biso, na zo komprante nenge nine lo kwe sali ke no, bino bo zwate. Alo bina kati na bino, moutou moko azana ba problem. A konfirme. Yo mamou lobi, eh, oye zangay. Papa journaliste sika na zaraki, nga mouta, etombe pe nana za na telefon na ngo, nga imoko kaka na zaraki na telefon na, na lisanga na biso. Allô, allô mboma, allô mboma. Na so kokasu kolobate, non ya émotion na katani, mais non ya maloba oyo ya basala nzambe wana ba yebisaki ngai. Ndeko yo zo landa ngai, omesana ko finga. Na lobite ke non ba prophète nyonso, baza ba escro, ke ba pasteur nyonso, baza ba escro. Peut-être yo kutana kina mosala nzambe moko ayilobela ke likambo moko po na vie na yo. Ne konangai ko bwa kisa yango te ko negligete parmi il y a des vrais et des faux baza na kati mais po oyeba ke ya vrai soki li sakoli o ya pesi e pa ina yo e ye ko simba bon mo ina yo ne ko reconnaître ke eza vrai prophète ngai na boyaki na lobe ke jamais aza aventurier wana a lukani. Na tsay moi mike na pesa bango prix na basi na soa kango esa ke cop ba comment la bango ko sala bon bozo oboza ki nango ya transport hein bo ke ni na roya ko luka bino mukolo na ko luka mais les jours wana na za na mona ki na le la to na le la te na sepela to na sepela te c'est loi isala wana ya bondoki etele makina katsa bon siko ya ko sala ndenge nini po o ya ko zwa diplome na yo. Nzambe a ça vraiment malam. Et là koni ne yaki ko sala ngai na zwa diplôme na ngai. O bandela combien de fois? Na bandela ki mbala moko kaka. Papa journaliste soki na zonga susu na sima wana otuni ngai pona classe. Mais tangu na za ko tanga na ki ko koma na niveau ya 5e de humanité. Nzamba yeko sala nga grâce. Kaka yako bonde la wana ya tanto. Nzamba sala ki nga grâce. Na yiki ko zwa mosala. Oyo na koma ki ko sala. Mwandambu ko debriye. Naba. Wana apre diplôme na yoto. Avant ke na zwa nanu diplôme. Nabanda ki ko bunda etan ke mobali. Mais les choses graves, papa journaliste. Mongo nyonso na bandeko simba na maboko. Na sala na ngwe lote. Nini, bandeko mela o masanga, to bandeko ko bebisenga. Papa journaliste, e si omona wapi osa na kati ya ndaku, yomoko, na kiti. Ozwi mbongo olingi olingi, obombi na se ya nzela ya tol. Na ebite papa kamera, soko ke kozwela nga image na espace ya tol oyo nenge ebeta maka ya tol ke muta koza la te tol nenge ebeta mi mwa vide oyo ezako mona na oyo
papa journaliste ngai na ndako na zui mongo na lingi na lingi na lingi na bombi place wapi na fungola ki kese na nga mais ekokoma nga na moment ki na zwa mongo wana na salela on dirait que tant na bande ko tsa mongo na ndako to za ki 5 personnes au besoin de baga démon ya contrôle il y a filature papa journaliste on dirait que bozala ki na 20 personnes na ndako ba monaki. Et puis, mbongo ya mukete, kaka mbongo oyo ya projet. Oli mousanet ba kombi ba yiba ma. Papa, na ki kotanga te mbali boso, na bongi se $80. Mbala ya mi balé, tango ba biye ya 500 francs, e bimi sika, loko le bimi lelo. A bimi kop moko bwenza mba pambola ki ngana mbongo ya ebele. Asaki na dollar. Na ba billet wana tellement ezana nu mibimba na lobi 80 e bunga ki na nzela ya tol na ndako wana vana miyibi bazala ki te ba ndi ya kono vana ata moyibi azana ndako mais tant on a lobi ki non ngai moko na kiti na ndako veut dire que r bana ba ba leki ba ke classe papa abima ki ake musala mama abima ki ko kende ko teka mais ngai na ndako na zui ekuke porte ekuke na kangi. Mais na espace ya tol mongo ebima ndenge nini na isika tozo futela je me suis parvenu ya komata voir même na tol na tala soki mongo eglinga make bwa kami na likolo ezalate papa journaliste brique ya ndako ndenge batunga ka ya suka wana kaka ngana ndako na zui na ba DVD komisiko wana tozo sela nanu ba disque o ya mine ba cassette wana la suite prochette nango ya original le utara na mikili ya poto ifungwa marabo na zwa ba billet wana et ça là qui benda mbongo ebele moyena lobango na etando bo ezati na tena kati na tena dollar na bombi na ke na zui na kati ya brique wana azindisi c'est ba prochette wana bande casse cassette na zui brique pona mona ki ba brique ba hein bandak ba tsaka tsaka ba brique hein na souka place oyo et sili mala mouté moi ba brique ba tsaka tsaka na zui brique wana papa na ngai na zongi si na isika ya malamu ndenge vandaki e ye koleka na bimite mobulu na zonga na ndako na air ba tbazate na zwa ne fiske quelque chose na bim. Papa nanga ole ata beli mato bondoki wana atikela nga ata ya franc atikela nga ata 1 dollar oyo pona moma wana 1 dollar ebandaki na okoliama ata 1 dollar ya pambe 1 odongo 1 eh likolo ata ya 1 batikela ata 1 papa na lela na suba na sala toilette sur place na kati ya bilamba na emotion makambo ezo salema tande komona ngo na ebite na benga yango bondoki ya ndenge nini or ke salaki misala o ezalaki ya bokitani na biso donc to le baki bino nyoso bozalaki na misu moko ya contrôle e bande ko yiba ki no kini boye ozo sala boye ozu mbongo ba pesi yo mbongo tout ça papa na ngai bongo tangu na ye ko zwa eloko oza yo moko na ndako o changer stratégie tse na to le limo lobi ke kuna na kati ya brique mutako atabalo ba ke puku po azwa mbongo fo alia nanu eloko ezalaki na mbongo te papa fo etendre ce okoyebisa biso suke saki ndenge nini okomatene niveau ko zumu sala pe musala bien bon yako kende mwana lombango na yaki kokutana basala ensemble susu pona mbala ya mibale na tonyo so labande ko ngala bandoka nsaki na osambela oke na bandai ko sambela te andoka ndika ka eglise ezana batwe bele pe lelo akansaki ko kenenda kwa nzambe nde ezako sambela te papa journaliste parce que bible zo lebisa biso ke je me tiens devant la porte et je frappe quitter na kele ki ba centre te na pesa ki mbongo te mais tangu nzamba e kokota na kati ya bomo inanga ay ko rendre nga grâce nzele fungwa ma ki partout na bandai ko tambola
toujours bandai ko accepter ngai na ko ke na place musala ona yebite mais soki na komi na place musala wana funa kom batanga liboso ba pointe ngai wana na sima mabonde na sima ya mabonde deliverance c'est la même papa ya ko mabonde po na zo boya ke mabonde ina changer mabonde li pesa malam mais ya ko fe sa vie na nga maboko nzambe po si longtemps ke na bonde la ki na luka ki ba gene na sala ki ba gene il y a ba 40 il y a 70 jours ko li aka koko mais réciter ba non mon na te temps na pe si vie na nga maboko nzambe na ye ko koma na école o na sala ki ine déjà na moi paquet o yanga pe e komé na fungola pe chambre na ngai mais là na sou ya bokondi o sala ki na libota ke muto ki ko bonga te ya ko sale lo côté e ya ki sou ko sani ni ko landa ngai do elembi o te ezol ki ndo ki landi o kaka na ngai na nenge ya ko sakana te sou ki na bimi na $1,000 de mbongo ya ibele e ko bunga te normal mais ce qui na bimi première fois na ke na $400 et li mwangai mbala ya mi balé $800 papa na lata ba to benga kangoni ni ba parka biloko ya ko bomba malili ya nzoto wana o eh jacket wana ezalaka na double sans chocolat ngo na kati na kati congodialogue.com. congodialogue.com.